esengo ya koyeba ke bozali ebele mpona kolanda quel bull mag en mode rétro ya dimanche ya lelo esika bozwaka baktualité nyonso oyo dominaki na semaine kimia ya nzambe na mabota na bino. Lundi, tu l'as dit, bino ndenge nini volcan et bomisi batna est RDC tu ko l'as bino réhabilitation ya pont Kasai pe mama na mwana bakufa kibongo na kati ya ndaku tozali bongo na commune ya Lemba bozo ba détail na dossier oyo. Population ya est ya République démocratique du Congo bazali ko vivre ma monambwa mafuila kumbundu ne ba Congo balobaka po imaginez insécurité, co-violer, copier, car on a este. Kasi samedi bala mukaboye, éruption volcanique pe et salemi. Bayoraga, pouf, volcan et bandi ko sanza balav nango, car on a bozali komona. Soki ozali kota la scène oyo kokamwa, balav wana, coloration nango, er msozo bimamwa mauve, er msozo bimamwa rose, kitoko ya komona na misu. Ezo tangane bozali komona lokola potopoto masango siko ya moto nango. Tangi, moto bandi kopela, ezo kitana ngomba, komi awe bandi ko ziki sa bandaku nyoso ezwi moto ko kamwa, ndeti papa oyo, azali inconsolable, po auti ko bungi sa bongo, libota na emo bimba. Garçon, laisse-toi aller papa, ton moto chia, parce que c'est pas moi qui vraiment c'est des population, alertée. Moutou na moutou azui ba disposition na ye, 100 mètres plat tout la moussi ya zaza, koka mwa, moutou na moutou ka na eloko na moutou, moutou a memi bassin, moutou a memi matela, pokota okoma, pongye ki paraplaste, balala, balek sa journée. Ba azali ko traverse na ngambu, chez nos frères rwandais, kuna pebi no moko boyebi, bande kona biso ba rwandais ba yambi bango ki toko, na kadre kaka, ya politique ya bon voisinage, ba do traverse frontière kande bozali komona o exactement walikama volcan loko le pelaki mingi kote musu se sali net ko bomana binomoko boye ba congolais ba lingaka ko sala buzz na internet bandeko o ba bimi mbangu o ba kanga ba photo ba tiana selfie achara lokolo boye pou moto bima ba zika ba komi bouzier nenge bozali komona bango boye et pesi pasi pe mawa kasi koka mwesuki wana te tangu bandeko baziki baninga msusu bazeli te leka bangonde baye ta la séance photo selfie bakangi babwaki Facebook elia bazo liye sa Facebook na ba photo ozana idete baza ba témoin ya nenge ba moni volcan na parti est oyo kasi bilan ya volcan oyo pesi population congolaise nyoso pasi po ebele ba congolais ba kufi na kati ya volcan oyo kasi totuni OVG veut dire observatoire volcanologique ya Goma ba ngonde bazali censé pona koyeba basi nyoso soki volcan elinge bimisa balav nango kasi bokoma na kati ya OVG oyo bokuta bazana carence ya ba matériel oyo permettre bango bayeba deja soki volcan ko beta po volcan ve beta et la Xarabassine, boyoka moi solo, boyoka moi ma belle komiko ningana. Mais awa na RDC, babe tango kara. Tala siko conséquence. Tromo le la milelo na milelo. Et normal tain. Ekei! Mikolele ki tolaki sakibino awa na magazine na biso quel bull mag ndenge pon kasai bukanaki pon oboyebi e salaki suka na pasi surtout na population ya kasai mingi oyo basalaka ba trajet kokende ba classe voire même ba parents ba fonctionnaire à l'état ba komaki na difficulté makasi ko traverser pon oyo nde e salaka musala makasi pe permettre ka bandeko ba évoluer ba activité économique nyon se sala makaka awawa mais depuis pon e bukanaki bandeko souka na calvaire na niveau ko sakana te correspondant ya quel bull mag galère muntu a parti ya chikapa a précisé boyé. Merci à toi Jeje Muyamba depuis vivre province Kinshasa. Bon tozali awa na pon kasai e pa yua pito la tsabino mikolo le kayi na ba écran na bino ndenge nini pon e bukanaki ndenge nini e pesa ki passe na population pona ko luka ko katsa population ba ndako souffrir makasi ba ndako grimper ko diembela dangereuse ki pena permanent bolada ki ngo pita na ba télé na bino surtout na quel bull mag et pa yua pito la tsaki bino ngo awa équipe ya quel bull to kitaki pona ko la tsabino ndenge nini e misale za ko salema
ben ingénieur ya office de route baza déjà dépêché à wa pona osala misala baza au four au moulin baza osala vraiment musala ndenge sengeli webi bana mukeza pont munene pont oyo et relié bongo bandeko bautaka kananga koya kokata ti kokota poto na chikapa mingi mingi ba marchandises ba commerçants bango vraiment baza na problème voire même mituko ne sala banzela kuna nanga mususu ezo souffrir ata bandeko bautaka bongo na katanga bayaka kana nzelo ndo bomona bakata ka boutique kokota kananga pe bawo bauta bakikwiti babandu ndu bayaka bakati bebake na nga mususu mais difficulté za makasi vraiment ya bomona na ba image nenga ni population bazo diembe bazo grimper po awa oluka nzela soki pe ozana mbongo okata te ozo obligé oke na mai soit ofuti 200 francs tope 500 francs na bac okati mais difficulté za makasi ndenge bozo mona misale si bandaki ba ingénieur fils de route baye ba fixer ba matériaux na bango. Bon, on est la misala. Kole la obo zali ko yoka ezali bongo population ya komina lemba précisément na veni panzi bazali kolela ndenge mama o azali voisine na bango akufi elongo na mwana na ye po bazalaka bango mibale na ndaku moko landali solo esalemaki na butu ya lelo mama lokola bimaka tongo akende koluka na kadre article 15 avandaka na mwana ya mobali balobi tolala boyete tobongisa deja biloko tokolia lobi lokola bazali bandeko na biso bayombe repa preferé na bango ezalaka bongo tsakatsaka madesu yango ne banda olamba na butu. Imagine studio obo zali komona ezali nesika mama avandaka na mwana na ye butu ba mikangeli na kati ba tie recho ya gaz ba tie madesu na moto madesu wandi kotoka bocho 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 pu nzungu ekweyi flame beti muto kosove ba mama na butu azate ba kufi bango mibale ti na tongo muto abimisa bango azali te jusqu'à ce que ba sécuriste bayaki. Cette fois-ci, baye accompagné bongo na la police scientifique oyo mbalali boso to mona bango banda to banda ko laksa batu bakufa awa na quel boule. Ba to pene pene baye belé baye ko assister balingi mama na liputa ba tie na kata Sylvier kasi mwana balingi na liputa ba déposer non na sima na tanda ba sisa ko s'occuper na mama ton ba sisi ba tie bango nyo so mbalé destination morga ndenge zalaka et pesi population pasi botala ndeti groupe ba jeune fille oyo bango bazo diongola na bantivol kasi ko kamwa baye ko partager mawate po so tali bien ba lora ba songi songi ya quartier tande ya oyo awolo baba okali amoni onka te vite komanda ya la police ya commune ya lemba ye pa communiqué boyi en tout cas, bandeko na biso oyo boya kosala commerce ya koteka ba recho ya gaz na ville province ya Kinshasa pe na RDC Mobimba boye batango bozali koteka biloko na bino bo sensibiliser pe population sur utilisation nango bino bozwi boteki ka boye tane ko mema mbe mabatu miko eleki to laksa ki bino insandi lelo mama na mwana bakufi mbala moko quelle perte pona mboka ya normal tin mama na mwana molimo na bino epe manaki manyoso epe singa mawana souci fort na leli ekei Mokola mardi to laksaki bino ndenge bakangaki ba postura veut dire bato ba levara bato na ba taxi na ville province ya Kinshasa bakatelaki bango mbano na bango to laksaki bino restaurant ya mbwa kuna na chika pa Bolanda. Audience publique o bozali komona esalemi na tribunal ya grande instance ya Kinshasa matete esika bakangaki ba ya criminel oyo bango musala na bango ezali bongo ko enlevaka batu na kati ya ba cage ndenge bozali komona bango mibale boye bazali très dangereux batambolaka mibale chauffeur na mupanzi na volant oya mukuse oyo yazalaka na sima soki baye ba moni yo mwana mwasi bien sac batali mamu akokoza na eloko ba kotala ba pusani destination ka oyo rocha ba kotisio
soyez vous poussez un gars mouké ou aura ba bloqué ba mituka cracra et bloqué mbala moko bango mo va se présenter maman ke ba biso to ba krimimuntu vedi ba criminel ndongoza boe ozwami comme ko ganga te comme ko lobelo roté ba ko menacer yo menace tu repais sa sac ba fouiller yo na faux pas ba ko longolo na ba ketch na ma papa ba luki côté mora isolé ba bo akio yo wa communication ya maman oyo ba zwa kai na 16e rue ndenge ba sala kai. Déjà na audition, baya krimi muntu oyo, bazali ko rejeté nyoso en bloc, kasi justice ya RDC, bango balandeli bango yoga communication. Ok, là qui n'a c'est pour l'outil massima. Ok, ti lemba la seigne, la seigne, ou ta n'a pas de la qui s'est là où la terre. Ah, on est là pour l'eau. Na suka ya audience, tribunal ekateli bango na peine de mort pe bafuta bongo dommage intérêt ya $10,000 américains équivalent nango na franc congolais. Audience esalemaki na présence ya population bayaki tomonaki général Silvano Kasongo numéro 1 à la police po la police ne trakaki batu oyo pe bayaki otika bango na maboko ya justice. Procureur ya matete pe azalaki wana po justice elobama ndenge zalaka boye nde zalaka to ya criminalité na Kinshasa ekosila ekei. Keba na misika fumio bazo kata ba yoka sa roye zali ngombe tope ngulu ya kapela ki di bakolo rolye setadi chibela bela ndenge bozali komona ato zali na restaurant ya mbwa setadi chibela bele beta makana nivako sakana te banoko oyoyo bango kop na bango ya tous les jours ya ngoyo awa wana komini ya kazala tozali na chikapa soki bakuta nena mbwa na nzelo robika te bashe mesha nyoso ya kartye o babunga o milu o max o black soko luki o monite yaka a na kazala place bashen o bazali bango balala kate butu butu so ba rekipere mbwa oleki operasyo banda bende bozali komona ba pasoli yango babimisi bilo kwa kati tande bazo soko lango kitoko. Soki basilisi tala mutu ya mbwa setadi ba tumbi yango confusion yopo yoka sabokanisa ono kwa mutu alika kumewa ya kidiba olie bor setadi olie mbwa ta mutu yango nenge nyezo sala sebe na nivako sakana te tangu basilisa yango kosoko lango wana ba keina njungwe wo ba epise kota kate ekoti ba bandiko balola tala mili nga nenge zo mata musuni kitoko na kidiba pera wabwe olie na system kara ya obli yoka yasi loro olie soki ngombe soki musunini njoko olie suka na chibela bela oyo toyebi kala mbwa ezalaka eloko moko uniquement réservé pona ba papa ya kasai c'est-à-dire baluba o bazalaka so alingala mangwa bengi mama pembeni na ndenge moko ya kuzu mais lelo mbwa ekota na impact kondimata c'est-à-dire tala ba gene bafande nango mpe na ekiri ande bateki yango Kinshasa kute kosa nivo batekaka musuni ya ngulu na bakoin ba gene ba papa na bana bango nyonso bayaka nde bozali komona bien sache na ye bacheli yo musuni na ye ye wana aganye temps surtout so tika ba divin na palin sebeni na nivo ya kosaka na te ana mbato ya mbwa doso lingoli ya mbwa na chikapa so lingoli ya mbwa na chikapa yaka vraiment na vendi stade na rompe mbwa olia mbwa ya nyoso na alia ka mbwa makasi ah c'est bien hein la c'est bien do c'est bon do ya machine do ana ba misuni na matama do la matama na ngana ba misuni na cerveau na ngwana na mbwa ka cerveau na traga na kwa wana casquette na ngwana do casquette na lolemo elengi bana kini bana chikapa bana kana na bana mbujima ibana bwene jitu wapi olu mumashi matadi masa bula ga mwa awa wandime nga na kazala mbwa ezali na impact po complex na ngwese sila soka ba retrouve mbwa na butu ana pipo nivo bako linge na mbul leta kuta atin bwende zalaga mbwa tondi mate ke na Kongo mbwa pe koma na impact bo tande ba damango suka na feeling yo.
Nanjili brasserie ba melara maya libunuti na moya lelo to laksaki bino mokola mercredi to ko laksaki bino ndenge nini eta ya epe mumba na kasai pe to laksaki bino lisusu condition de vie ya population ya village ki tieti to zali bongo na Congo Central Bolanda. Ekolo bozali komona kombo nango epe moba ezali créé na 1978 donc eza ekola kala ezali na 14 km na Chikapa tozali bongo na province ya Kasai botala bino moko bana bazali kotanga na condition moko ya mabe école ya l'état gratuité ne gratuité awa bana bafutaka zero likuta vedir chijingu bara classe bongo tokoti na kata école botala classe ya 5e na 6e yango kaka ndezalaka na baban kasi baban yango pe loko ezaka ebelete bana baleki babana ebele bakoma kovanda 5-5 na ban na system ya evandeli mabe talande bana bafinani moye ya kokoma ezate awa ezaka bavana na ban balongola fruske avandaki pe na ban tokiti na classe ya 5e ndenge moko bota la bino moko ba o bazangi baba bake na bango gauche à droite te bavani na mabele mabela ngope sans pavement poussière oyo wapi bazana chote place muso avande zate mais c'est pe na tableau azotangisa avec impact pe idéologie kaka ninge zalaka tolongwe na classe wana tokiti na classe ya 2e primaire kuna nde makambu bota la bino moko awa banka ka moko ba yango pe ya monsieur lokola na kati espace ezate mesache bana eli banda na se ya moi s'il vous plaît place a kobomba mamo ezate alati chapeau pour se protéger to kotina kata sa la classe ema me ataba mo ezate ema me bana bavani mabele na sa poussière ema pasi na pasi bana bavani na mabele kaka ne bozali komona plein a craquer classe et sali Bercy, kasi Bercy ango bavani na mabele ku rezo pesa makara bongo bota l'état ya tableau et bongo batol kutu bosana awa mandala la kaka nde bafinika pona ko batela bango kaka na se a moyi et bongo soki mvula ya makase beti babeta ka tula mwisi ya zaza po bana chwate bino moko boyebi mandala la et proteja nongo batu kaka na se a moyi na mvula mai kota kana ninga de fwate yoka communication monsieur ezali école ya l'état officiel bafu moni bana bavandi na se pakela simike l'état tongela biso to balekia wa mbala na bati ya banque bati ya ONG de tel to sito remplir ba fiche nyon so to po ba ko tongela biso ti sikoyo nano ba ete école oyo omeli deja ko banda 78 ko kamwa ndenge bozali komona bana bavani na mabele kasi tomoni mwana moko na suka kuna ku rezo pesama meye asimi mupi kuna ye ngai ngai kuna baotangisa mwana oyo awa matière baotangisa ekota wa ebimi awa ye ide na ezaka ka babeta sifle po yemba tobimie akende mbangu akende kotota ngai ngai na ye oyo ali yango na bukula bonseka papa ministre ya EPST son excellence Tony Mwaba na secteur na yo oza na musala makasi talandit awa école ya Kasai province na yo bana ba otanga la condition boye ya normal tin ekei awa tozali na province ya Congo Central précisément na village Kinshasa c'est-à-dire na Fonkuna makasi na ba village pena ya kati kuna na Congo Central place o équipe ya quel boule mague kitaki pona kotala niveau ba congolais ba vivaka awawa ya pas ezali ke nenga ka bozali komona toki ko se prendre mama oyo na kombo ya mama Agnès Bukaka ye awa vivaka nenga ni na bana na ye tala nde bozali komona Tongo ndoko mobimba baba na kana musala fufunde bozali komona bati ko tanda yango bo na saki loko la courant awa kutu bosana system ka ya liboka tuta ne bozali komona be tu soki mama sisi ko tuta ekipa kate na bana bango nyoso bazubwa ki yungula bango pembe ne bazali ko yungula fufu boye ba yungoli mo ba nzenga nyoso kwei oye ko tikala nde yango ne permanenta na bango balamba likambo singa bilamba kutu bosana po awa soko sokoli bilamba na o bake na musika te tala nda ku yomo mo nenga ye kuna likolo e wo
Attendez, mais là-bas, les colons ont d'accord pour ceux qui sont à Bosana. On y a un village qui n'a pas de passe dans le niveau de Sakanate. Et bon, Moussouni, hé, ce que tu as dit, c'est que tu as dit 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 trajet le kamu lai misusu kuba kata na bangopo soka baniko kene makolo makolo ye moko alemba na eba onyo soba kota kama musala ya bilanga ya ngwana nde sala kaya awa base survivre e bongo kota we system kaba ku direct tala libulu aiza la ramba moko tiki suezate na mikro tel boule mag yuka communication ya mama villageoise oyo pasi penda papa pasi kotuta fuso kubo tulite mwaebo lia ezate machine ezate tala kadang towe mene na zimo kwa pasi penda ana kinsies urezate donc ma camion ça passe en tout cas oye le kaka awa na république démocratique du Congo il faut ba autorité ba s'imprégner ma casse na situation sociale ya ba congolais ta la modèle ba congolais ba zo vivre ta la passi ta la bana eh oyo yo mon so moni bo senti pena gagner Congo ya na passe ke yo j'ai dit que l'accès du binôme ni président de la France Emmanuel Macron a signé pardon à Rwandais sur génocide il y a 1994. L'accès du binôme Ndengeni ni suspendu qui bongo 4 bourgmestres à ville province à Kinshasa. Peu impact ya foufou na village Kamishala, Kuna na Chika par abos détail. Depuis le génocide, il y a tout Rwandais et Salama. Président français Emmanuel Macron, présent à Kigali, lelo le 27 mai 2021. Wapepa ina discours na ye, a talisi ke, France a tigala jamais koza la complice na batak wana, mais andimi responsabilité na ye, loko la président français. Yo kanenga beti 3 fois 10 bouka, oye linko loba, 3 fois pardon na Kinya Rwanda. Dibouka, pardonnez, de nous pardonner. Je viens reconnaître nos responsabilités. En s'engageant dès 1990 dans un conflit dans lequel elle n'avait aucune antériorité, la France n'a pas su entendre la voix de ceux qui l'avaient mise en garde. Ou bien a-t-elle surestimé sa force en pensant pouvoir arrêter ce qui était déjà à l'œuvre? La France n'a pas compris qu'en voulant faire obstacle à un conflit régional ou une guerre civile, elle restait de fait aux côtés d'un régime génocidaire. Oh, il y a qui c'est que et Zali Meya Kulpa, na République française, na Makambounyo sa Oye le cas. Mais exemple, Oyo, il faut pelle na bande ko nyoso o baby bazala complice na ba massacre salama awa na République démocratique du Congo. Boyende Zalaka. Ke yo! Bourgmestre ya ville province à Kinshasa Mokoka ba tali bango déjà na plis ba tche bango na katonton ba zalik déjà koyoka solo suspension oyo gouverneur ya ville province à Kinshasa son excellence Gentini Mbakangobila alinga gogola bango po ba tosi ba instruction na yete mingi na vision ya Kinbo Peto ezali bongo bourgmestre ya commune Ntsele Augustin Kama bourgmestre ya Matete Antolo Ngange, oyo atikaka bandali na defo, vedi bandali atikaka salite, likolo na ye. Bourgmestre ya komina Lingwala, Mama Brigitte Mwaluki, bourgmestre ya komina Kinshasa, Rossi Kiwa, Bangonde Bazali 4, oyo Gentini Mbakangobila, alinga suspendre, po, ba komina bango, ezali kopesa ntudi, ezali salite, esika kotambo lezalite. Kasi na ville province ya Kinshasa, lecture ezali ke toutes les 24 communes à Kinshasa ezali salité pour Kinbo Peto banda e banda etikala nango kaka slogan ya pamba travail de fond ezalakate ko banda na Gombe si kokoma na ba commune à Suka salité nde salité yango batu batali sike
papa gouverneur ya ville province Kinshasa a beti licese ya ndeka souminye a koseli ba petit veut dire ye moko na kin bopeto échoué a lingala tsaber wana nyoso et pas ya 4 bourgmestres ya 4 communes cependant ba commune nyoso Kinshasa ezali salité lelo ba kinwa ba kopi kopesa raison et pas ya mwana mboka nero mbungu mbungu o ya lobaka kin bopeto égal à 0 boyo kayi so kin bopeto et qu'on échoue brillamment. En tout cas, toke ne payi, to zonge payi, le lo ba kinwa nyoso, ba yebike, kin bo peto, e bo tachi njingu ve dire zero, po Kinshasa, eza salite, surtout se mvule beti, o zange siko konyata. E bon, ba bidon, ba sache, ba fulu, wana gout bo tika na bino. Po Kinshasa, to mesana deja, c'est trop sale. Ekei! Village obozali komona kombo nango village Kamishala tozali na province ya Kasai esika kamera ya Kelbule koti awa tozali na tongo village la mukaka ndenge bozali komona ba oba kendaka wenze bakei ba oyo bakendaka zamba bilanga bakei ba ope batikalaka na mboka bangoyo na tongo soki balamuki mbala moko ba bandi na petit déjeuner awa tie zalaka te café bosana na 8h déjà ba matisi nzungu na moto ve dire chima bokula bwanseka kaka ndenge bozali komona ba bandaka ngo nanu na oyo elalaki lobby premier soin ba koti yango te tongo basilisi mama ombala moko atie kikalungu na moto azwi mafuta mbila tie bino moko boyi mafuta mbila soki bandi ko chauffer ebimisaka fulufulu soko tie biloko bongo o bebisi esengeli kozela fulufulu wana nyote sila mafuta etela mwa mukie sima nango mama azwi tomate ya mbuma chololololo mama bomi mboka abalusi abandi kotota atoti tomate lembaka te lembi azwi ndakala abagisi likolo abandi kobalusonga na kati ya kikalungu ebela kate ebeli azwi mai atie na nzungu amati likolo ya moto oyo sikoyo mai ya fufu mai ebandi kochauffe ebimisi bana classe bino moko boyebi bambumane matakamataka ezali kosenga bocha musabu batie musabu kaka nde bozali komona musabu ebandi kotoka etoki mama bandi kobalula bukula abaksi masango abaluli ebela kate ebeli ba mama balia esika mona ba papa te batie kota mabele bango bazo kota fufu na mabele botala mwano na ajo aye ayebi deja ndenge banie minaka likwiti kokamwa tala pena likwiti mwana okata iza ya aje na ete akati atoti na supu achina munokwe uo akati lisusu kokamwa kote ya ba papa bango baza kolia na mesa 4 mitanda ya fufu ya minene kaka ndenge bozali komona bazali kokota yango sans plenia bien pilipili na kati ya liboka okati fufu ochochi na pilipili ochochi na suse wo makwite ezoleka ezobenda badi na ndenge de fwate yoka communication na chiluba pedi mwana bidia mpinge ya bon bisa kaka biko kadwa ka bisa kikale kam ubuzero jumatra ay mbo nyinzi ndu bana ta ba mbo mbe bidia na jeno bosi bwe ngalo meza wa menenti da na makambu papa lobi elakisike awa bazana mitanda fufu ebele kasi biloko oli elango ezate kaka nde bozali komona kaka ndakala oyo yango bakosilisela 4 mitanda ya fufu village Kamishala oyo ezali village moko ezali na baproblème ebele po nzela malonge ezalaka te bana babetaka makolo molai mpona kokende classe ebongo makambo etali mituka kutu bosana po eyaka nango te bavivaka boye bilanga ekei Vendredi to laksa kibino marche ya INC ndenge ba policier ba panza ki bango to ko laksa bino impact ya manga o bashara bongo na Congo Central Boland. Marche totale ya ba militants pe ba cadre ya INC pona ko lakisa soutien o bazali na ngona Vital Kamerhe président national ya INC
ba militaire ba bimakate ba bimi he ba kutani na ba poli yanga gaz acrymogène ezanga kate e yamba bango ba militaire ba leli misusu ba déclaré comportement oyo bakanisa ke sili mais ko kamwa nenga ni nous continuer marche zala ki déjà signalé ba autorité nyonso bandima ki yango mais ba ko makaka na jour jour boye mbangu na mbangu la police a telemeli bango na niveau ko sakana te selon maître Bertin Mobondi hier a regretté ma casse na comportement ya la police mais a rappelé na ba cadre pe ba militant nyonso ya INC que lundi 31 mai 2021 ndezali occasion oyo procès à Vital Kamerhe Zala qui interjeté un appel et qu'on a bon lundi, bah c'est toujours bah militant bas à la mobiliser pour la soutenir Vital Kamerhe pour la bango Azali seul espoir pour le changement Mboka. Wane Zali maloba ya ba membre pe ba cadre ya INC mais état de santé ya Vital Kamerhe boyebi kaka ndenge Zali ko continuer toujours na kati hôpital pour na ko landela mais en même temps procès d'un lundi oyo déjà ba congolais ba ko yebelango. Yo Mabuka na daya terme ba vrai ki non ba mana Kinshasa mais to retrouver jeune oyo na kombe Patrick awa na village Kinshasa sou kana coopérer na niveau ko sakana te ya bo na système abisenga senga bo bi cop na salaka kolamba mbanga mais mbanga ngo bo bi so le bafana na restaurant e ko zoye mwa temps bo bi système ko mon sala soki a sali mbanga na ende bozali ko mona betango ebeli ha ye abuka na atin atchango likola mutwe wo nde bozali ko mona abandiko kene ko belela yango nzela nzela mbanga yango 1000 francs monso 1000 francs monso ba yaya ba mama ba tunyoso na village o babimaka kaka pona ko somba mbanga ya Patrick ya ezala kana mwa particularité po bi chacha kuna ya boya matungulu kaka esili na mwa fe ya boki na kati soko tali na supu yo moko pe no santi ke non lo boko ya Patrick ezali awawa po sala ke ba village nyoso ya village oyo balia musuni ya Patrick kitoko na feeling nyoso tala lo kwa bozali komona mama oyo yo afani na na kwa moko po se reposer ba chelie morso ya mbanga na kwa nga pembeni ko po maira takate azali ko beta beta onde bozali ko mona oyezo la kisake na République démocratique du Congo ba jeune courageux bazali kaka na musala na oyo nde libota na ezo lia yoka communication oyo yo to lia na moyi mwa mbali mtalamba en tout cas vraiment yebi musala mbaka bambanga na tabangulu nyaso etaleka misunye na mwala. En tout cas, coup de chapeau, n'est pas le bac à la ligne en technique qui paraît réalité en Ngoyo ya République démocratique du Congo. N'a pas jeune bakota moussale à Koutam ou Sabilo Konamoutou. Pour ce cas, le balala, binomon boyebi, niveau comme mémélé à la République démocratique du Congo. Courage na yo Patrick, n'yons ali ko bunda, bouende zalaka. Hé, yo! Page rose na édition mokola lelo tika to souhaiter joyeux anniversaire na Ariel Mbuyamba, zali ko célébrer mokolo ya mbota manaye mokola lelo. Plein de bonnes choses à toi. Ariel Mbuyamba ndoyi ya mama nzambe abatela yo akolisa yo na sagesse pe na intelligence. Joyeux anniversaire à toi Ariel Mbuyamba. Pourquoi pas ko souhaiter lisusu joyeux anniversaire na Samuel Mbuyamba o babengaka héritier du trône mwana moko mayele oyo nzambe azali ko batela azali ko kolisa na sagesse. Joyeux anniversaire na bino Ariel pe Samuel Mbuyamba nzambe abatela bino. Aujourd'hui c'est un jour où nous sommes décidés de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous que le monde est sans rang pour ton salon de l'amour. En ce jour si spécial, c'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde, longévité, prospérité. Love you so much, love you so much. Na basta ki ma sorrows na biso lelo kaka yo na yo. Love you so much. Bon comprendre que comme na suka ya présentation ya quel boule ya dimanche ya lelo en mode rétro na zakine senga ko présenter ngo pona bino merci na bino nyoso bozalaka ebele pona kolanda ngo bolandi biso na États-Unis d'Amérique bolandi biso na Londres bolandi biso na France bolandi biso na Japon mote esika nyoso bozaki libaku ya kolanda quel boule kitoko yo wapi mafuto yo wapi biso tozali awa kaka pona ko pesa bino musala ya ba professionnel quel boule toujours wow ba mama eh ba kitoko yo wapi boza mafuto yo wapi ik
Kiyo. Oui,